kobyangama na ngai ntango ekoki bikuke bya yelusalemi bifungwami boyika mpiko na mosala mwa tata wetelakamela bino lelo kobyangama na ngai ntango ekoki bikuke bya lola mpe bifungwami boyika mpiko na mosala mwa tata wetelakamela bino lelo kobyangama na ngai ntango ekoki bikuke bya yelusalemi bifungwami boyika mpiko na mosala mwa tata wetelakamela bino lelo kobyangama na ngai ntango ekoki bikuke bya lola mpe bifungwami. Boyika mpiko na mosala mwa tata wetelaka mela bino lelo kobyangama na ngai ntango Tosengi na yo okoka kotelema. Bamama, bobongisa maboko. Tata Simo wanu. Pepa, bamama, pepa. Tata Simo wanunginye. Mama Mwilu oye! Bamama, tobongisa maboko oyo oyokaka maboko. Tokopesa mama mbote ntina nkambe eyokana. Tata Molimo Santo ayokake lelo eza ya kobeba na kati ya France. Tobongisa maboko, topesa mama mbote na nkombo minene misato ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosanto. Yambo ya kopesa maloba mama, biso bamama na yo na kati ya mboka France, obosani ata likambo moko te mpo na biso. Kolela na biso ya butu na moi ozali koyoka. Babondeli esili koleka na esika oyo ya esengo ezali te. Yo nde ozali molobeli na biso. Oyo ezali mboka na biso te, biso tozali bapaya na kati ya mboka oyo. Oyo nyonso eza koleka, yo oyebi. Mingi ya bana na yo, misala ezali te, kasi bino bolobi totonga nkamba ya Yelusalemi. Motema na bino ezali kati na biso, kasi misala eza te. Bana na yo, mikanda ezali te. Baoyo bazwi mikanda, bakomi kobotola bango. Soki ake renouvellement, babotoli mikanda. Mama, biso bana na bino, kaka na se na makolo na bino nde toya kokweyelaka. Mama alingaka komona mpasi ya bana na ye te. Mwana soki azali kolela, aza na posa ya eloko, akimi epai ya mama. Mama nde oza molobeli na biso epai ya tata. Lobela biso solo. Mokili oyo epesameli nde bino bakolo. Mokili eza nde bino obetelaki yango tolo. Mpasi yo omonaki mpo na biso, lelo tokoka kozwa bomengo, kasi toza kolela ntango nyonso. Mpasi ezali. Mama, bolongolela biso nyonso ezali kotungisa biso. Lelo otala na kati na esika oyo, mingi bamama no mposa ezalaki baya, me bakoya ndenge nini? Bakangami na bamaladi na kati na bandako. Mingi mpe baza na kati na esika oyo, bapasi ezali, kasi ameli kisi mpo nini? Douleur wana kaka elongwa, aya komona yo ata na miso apamba mpo ete lobiko ezala. Yango wana tozalaki kopesa epai na yo, molobeli na biso ya ntango nyonso, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tobondela. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe na ngai, nini naloba na mokolo mwa lelo mwa le 13 août 2025 tosangani kati na esika oyo tala moi makasi libanda meme na kati ya salle me bana no batiki baoccupation na bango toye pamba te toza na mokumba monene biso bamama mokolo ya misato nyonso tokosanganaka kati na esika oyo lelo nzambe na ngai bobongisaki ete etombe mokolo ya mbotama na ngai topesi kaka merci na bacirconstance nyonso ekomelaka biso ya liboso tosengaka merci nzambe na ngai oyo nasengaki kobanda 0 heure ti na 15 heures avant nalongwa na ndako nzambe na ngai bolandaki biso mama mwilu oyoki mama pasteur mai asili kosenga banzoto oyo mingi ezali komonana ezali apparence me soki otali na kati ndenge tofandi awa moko moko soki médecin atali ye kobanda na motu ti na makolo motu moko te akobima intact biso nyonso tokozala na eloko eza kati na nzoto na biso oyo ezali kotungisa biso mpe kosala pasi bakisi ya ndenge na ndenge ndenge mama alobi tomeli tozwi batonga batraitement lourd ndenge tokobengaka mpo moto akosalaka koyebaka ntina nini ye akosalelaka mapamboli nasengaki ezali ya ngai moko te kasi ya biso bonso ezala ya bana no nyonso surtout bamama bango bamema na bandako mpo biso nde bato topesameli mikumba biso bamama yango wana merci nzambe na nga ntango ekoki ya koswana biso nyonso tozwaka mwa eloko na mokolo mwa lelo mapamboli nde tosengi mpe nguya no mpo tosalela bino na solo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo bamama oye, oye! Bamama oye, oye! Bamama oye, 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 oye! Soutien de l'église. Mama Mwilo oye, oye! Mama Mwilo oye, oye! Mama Mwilo oye, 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 oye! Soutien de l'église femme internationale. Tata Molimo Santo oye, oye! Tata Molimo Santo oye, oye! Tata Molimo Santo oye, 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 oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola kaka e kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka e. En principe bebe mpe alobaka te soki totali malamu me babebe mosusu babotama baza koloba lelo biso tobotami bapesi biso na maloba tokomeka koloba moke mingi te mpona kodeborde te ya solo bamama na ngai toyoki matei tolandi ndenge mama sili kolesa biso eloko moko kaka oyo ezali kotungisa biso kati na mokili kozanga bolingo na boyokani soki biloko mibale wana tokokisaki yango mbele pasi oyo lelo tozali komona mbele ezali te tala kufa ndenge ekomi. Na bana mike ezotala lisusu age te. Moto alali akeyi, ba mort subite na kala vraiment mpo mona yango toyoka ezalaki kamwa pasi. Mais lelo biso makambo ebele ezali kokomela biso, ba maladie oyo toyebaka kutu ba kombo te. Lelo biso nionso tokomi awa toyebi medecine na oyo tosali medecine na oyo tosali yango te. Mais biso banso toyekoli yango pamba te okoyokaka kuna to na famille to na proche na yo aza na maladie boye azozwa traitement boye. Biso nyonso si tosali medecine, pasi wana ekokaki kozala na yo na ngai te. Mais soki pasi eye ndenge basili koteya biso ba mama na ngai, bipai towuti nde yango toyebaka, kuna tozali kokende tokoyeba te. Ndenge natikaki na ndako nayebi, mais depuis tolongwaki ti tokomi awa na ndenge nafandi na minute oyo nayebi te makambo nini eza koleka kuna. Biso banso tozali concentre na kimvuka ndenge toyaki po tozwa eloko ya motuya oyo mama Mwilu abombeli biso, topesa bapasi na biso pamba te tobengi yango mercredi solution. Moto oyo akosalaka ayebi ntina nini ye azali kosalela. Ezali pasi mosala oyo biso tondima. Tolobaki ata pasi ata bisengo, biso banso na ba moyi makasi oyo ozoyeba kutu te olatela ndenge nini tellement molunge eza makasi. Mais toye na ntina ya mbela ya mokumba oyo tondima ya mama Mwilu oyo abundeli biso po yo mama Ngai na yo tozala batu tokoka koloba na miso ya ba tata. Tokomi ba presidente ya republique, tokomi ba première ministre. D'ailleurs na mboka na biso première ministre aza kuna, ezali maman. Tokomi pe koloba devant ba tata. Toza lisusu na complexe te oyo tozalaka na yango à l'epoque. Pamba te na tango ya kala bakotangisa mwana mobali po ye nde akosalisa famille. Mais mwana mwasi bayebi akobala na ye bazaki kopesa penza importance te mama yekola. Mais lelo basi na mibali tokomotanga. Et dans certaines maisons okomona que bana basi batangi plus que mibali. Yango wana lelo biso oyo toye po topesa Tata Molimo Santu maboko. Quatrième generation. Bolingo eza eloko mosusu. Soki oza na bolingo, banzembo na biso toyembaka na bolingo Nzambe ayaki na se. Na bolingo tozwi mwana na ye. Na bolingo lingomba oyo yango oyo. Ba mama na ngai, maye bazali koteya biso tobomba pe tosalela. Nul n'est parfait na mokili oyo. Biso nionso toza na masumu. Mais tosalaka effort. C'est vrai ndenge naki osolola ngo lobi na bandeko mosusu oyo tobana kaka tozaki na ndako. Tolobi ya solo. Ndeko moko alobi te Nzambe pe atalaka masumu oyo ya mike na ya minene. Nga nalobi ye moto akoyeba me yo okoyeba te. Nayebi motu moko très bien. Makambo ya bato tokolobaka te, ni bakombo tokotangaka te. Nayebaka ye vraiment, naka koloba toujours ye soki akufi vert vert. Mais mokolo atikaki mokili oyo, papa alobi ah, azwi nanu ka mwa punition, batie ye nanu pembeni. Nalobi oh, mais nga nazaki omona mutu wana azalaki boye. Papa alobi oui. Tala likambo moke kaka, likambo yango mpenza mpe mpo na nga kutu grave te, moto fo aleka kaka. Mais epai ya Tata Nzambe nzoka eza lisumu, ndenge biso tokanisaka, ndenge nga Mwilu mpe nakanisaka te, oyo nandimi te akokotisa nga kaka. Naza na nga ndoki te, naza na nga moto ekobo te, naza na nga moyibi te, mais oyo kaka akokotisa ngai. Mais nzoka ndenge tokanisaka yango te Tata Nzambe akanisaka. Ba mama oye! Oye! Totambola kaka na solo. Totala epai tozali kokende. Makambo ezali koyela biso. Nanu toza surpris te. Nanu te. Ekoya tokokamwa biso moko, me tokomona yango na miso. Pamba te maloba ya Nzambe ekoki koleka te, nyonso elobama ekosalema. Yango wana bamama na ngai, toperdaka na biso temps te ntango toyaka. Basacrifice oyo tosalaka, surtout bino bamama boyaka tout le temps, nga kutu occasionnellement, mais bino mingi bilongi ezali awa, bazangaka jamais na kimvuka. Oyoka mama na ke kimvuka, mama boye, ah nzoka nde Nzambe apeselaka yango point. Moto wana bino boyebi ye, i mama wana mpenza, nandimi te, ah mabe mpenza. Mais à notre grande surprise, mokolo wana e kasi ye akoti ko, ah, akoti ye akoti. Nzambe aza juste, aza lokola biso te. Nzambe azalaka na ye juste, Nzambe azalaka reconnaissant. Na kamwa oyo tomonaka ke misala ya mike mike kaka, ntango ye na kimvuka ata ya moke pesa, Nzambe aza kokonte yango. Yango wana bamama na ngai, bolobi nauti kobotama e mpo na nini ngai na élargir masolo? Bamama oye, tokoloba mingi te. Bana mpe kuna, mama sikoyo okeki mvuka bongo biso toyeli nani? Ngai nalobi boyebaka mpe mama ngo azalaka nani. Eza boye te, parce que lelo papa azala combien de fois ngai na invité papa? Papa, est-ce que vous pouvez pas passer à la maison? Alobi, ah non maman, moi priorité c'est l'église. Donc likambo ya liboso nini? Eh, lingomba. Nalobi botikala, soki bokolia botikala kolia, ngai nakei mpo na nini? Mosala ya ngani babengi ngai nakende kosala, nakotosa to nakotosa te? Bamama oye, tokangama, tozala na bolingo. Bolingo eleki nyonso, bolingo ezipaka mabe. Na bolingo Nzambe ayaki ose, na bolingo tozwi mwana wa ye, na bolingo tozwi elimo santu, na bolingo tozwi lingomba liye. Bamame, bamama, ekeke ya mine oye, bana baza kopesa tata molimo santo maboko ye, bana ya mama Mwilu oye. Bamama bobanga na bino te ntango boyaka na ndenge nauti koloba. Ntango nani mama wana, tika na yo me nzoka bakotisaki ye likolo ya mercredi kaka ya kimvuka. Mama moko abika kaka mpo na mercredi, nzoka mosala oyo mercredi ndenge topesa yango mercredi solution eza na solution nango. Soki lelo ozwi te, lobi okosala nini? Oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen, amen. Bamama oye, oyo ayeta yoki azozela kaka ata nango na tele ndenge wana te live. Bamama tobongisa maboko, totonda maye mama apesi biso ya motuya na nkombo minene misato ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu.